Matondo mingi na bino ba téléspectateurs vom télévision o bozomi belé na ngonga oyo ya kolanda manaka na bino ya vom sport manaka oyoyo ekubanda kosalama te to pesalamaka te lolingi ba manaka nyonso sport ndenge elekelaka manaka oyo objectif ezali epesaka bino ba actualité ya sport ya mboka na biso to pe ya mokili pe elakisaka bino baebanso bapesa lokumu na mboka na badiscipline nyonso na boxe na judo na karate to pe na foot. Toyebi ke baemingi na mboka na biso ba servir drapeau na ba domaine wana baza délaissé ne manaka oyo mokolo na mokolo to bando kozwa bokasi ya kokende koluka bandeko wana kokundola nini na nini na bomoi na bango marcha kite pona nini pe marcha kite ye yango wana bono kosala fox ya sport na biso yango na pesa la fox ya bieba nyonso zali na kati ya mokili ya bato kaka neto lobi ete histoire c'est une science qui étudie le passé de l'homme pour mieux préparer l'avenir et le bato oyo bayebi lobi na bango te bakozala na difficulté ko préparer lobby oyo ezoya sans plus tarder to koti na kati ya manaka na biso na mokolo mwa lelo masolo kozala sir pona nini sport na kati ya mboka na biso komo zali ko marcher te oke na judo kokoso oke na boxe kokoso oke na karate kokoso oke na basket kokoso ya makasi tango koya na sport to benga ka sport roi foot wana ko tokolobela te mokolo na mokolo leta zali ko se pulmoner ko tsaba moyen nyonso esengela ka tsaba moyen mais ezali ko tambola kaka te nde toza biso moko te na plateau tozala bandeko oyo tokabolaka na bango makanisi tozana tata na biso matumona toza pe na tata na biso mukangu nde na bango nde tokosolola na bino na manaka na biso mokolo mwa lelo sans plus tarder tokoleka na baactualité mpo ezongisa biso ekotisa biso susu na masolo na biso mpo na nini sport na kati ya mboka Congo ezali komarche te na kati ya baactualité tozali kopusana na fin délai déjà sila ki il y a 15 jours bapesa ki tout pusa mazembe epai wapi fekofa lina foot basengaki na bango bakoka kozongisa trophée oyo yo tas apesa ki raison na ASV Club nde moto akomaki eda d'ici tato pe champion ya 2021 kasi esengelaki mazembe akoka kozongisa trophée na ba médaille na mbongo ba pesa ki kasi kino lelo 15 jours déjà lekaki mazembe azali ko réagir te wana zali moko ya ba actualité pe muso zali te retour ya Meshak Elia to ebi ete Meshak Elia uti na ba problème oyo balobaki boyo bazongisa ki boye mais lelo retour na yepo na match de barrage to zali na ngo éliminatoire Qatar 2022 contre Maroc oyo ko betama mokolo ya le vendredi ya le 25 grand retour ya Meshak Elia ndepe kaka na kati ya actualité tozali pe lisusu epai wapi mboka Russie asala o FIFA a sanctionnaki ye na ba compétition nyonso pe na foot pe ba sanctionnaki na niveau ya FIFA to pe na niveau pe ya UEFA epai wapi asala ki recours na niveau ya TAS pe akoba ki susu ka ko condamner mboka ya Russie o azali écarté na éliminatoire ya Coupe du Monde 2022 ya Qatar pe na kati ya actualité bokozo pe lisusu ba liste ya les 28 ba terre ba joueurs o ba sa sélectionné pour na kobeta match ya double confrontation toza na yango ya le 25 pe ina ya le 29 o ezali contre Maroc match aller o kozala awa na Kinshasa mokolo ya vendredi pe match retour o kozala ya le na mokolo ya le 29 na mboka Maroc pe na kati ya actualité pe lisusu tozali kopusana vers Coupe du Monde autre yebi te soki Coupe du Monde linge banda ba championnat nyonso ya mokili ekata na kakasi biso kino lelo lina foot ezali kakate ba match ali ko beta mate to yebite phase retour ko beta ndenge nini mituna ezali penza ebele siri yango nde wana ezali ba actualité ya biso ya manaka ya mokolo mwa lelo nde yango ezongisi biso na kati ya manaka na biso tata matumona mbote na biso mbote de kotambi mbote te na tata na biso mukangu pe mbote lisusu na bandeko balandi na bisika banso bazwi bongo libako ya kolanda so biso vom sport na ngonga oyo matondo tata matumona tata mukangu mbote na biso mbote ndeko tambi mbote pe na doye matumona poni to pesa mbote na biso banso mesana na biso na kati ya émission oyo ezalaka vom sport ba mesana kolanda tango nyonso to pesa bino mbote et bozala vraiment à l'écoute ya mokolo molelo bozala penza à l'écoute ya mokolo mwa lelo tamatumona yambo tokota na kati ya sujet na biso oyo ezali pona nini sport na mboka na biso yali kotambola te kasi na kati ya actualité esengi tosimba pe mwa ndambo oyo kokotisa biso suko na kati ya masolo na biso mokolo mwa lelo dele esili lina foot azwaki ordre na niveau ya fekofa soki ordre na niveau ya TAS
bapesaki tout pour ça Mazembe 15 jours 2 semaines jour moko tout pour ça Mazembe azongisa ba trophée azongisa trophée azongisa pe na ba médaille azongisa pe na mbongo délai sili donc déjà une semaine déjà réaction Mazembe pe silence tout le monde peut le solongo pe vite après c'est comme si pas la liste na fédération pe zo beta sur soloté lina foot c'est comme si pas zo beta pe le solongo te nini zo lekana matondo mingi ndeko tamina kopesa biso maloba bomoni makambo ya moko oyo ezaka mwa pasi tolobaka moni bato baye baza na base ya makambo nyonso to mabe nyonso mpe ezalaka badirigeant po soki badirigeant bazalaki ferme bazalaki mpena na makasi mpe mayele ya kotranche déjà problème wana en avance ntango mosusu makambo oyo elingaki ekóma ne ekómi lelo te lelo bapesaki Mazembe sacre bapesi biloko to basacre ye mais babosanaki ete eza na eteni moko baza na raison ntango bakende nga momo bapesi bango raison soki ntango tozongi na moko bapesi bango bamikolo bazongisa trophée mais bapesi trophée te peti lelo Fekofa azoloba mpe eloko te une semaine déjà bomoni te ke eza na mayele moko ebumami wana quelque part Fekofa mpe akomi osentir akomi menacé akomi na mwa danger akokoma menacé par rapport à nani po ye ne mutu azokamba sport azokamba foot mboka na biso ye mutu apesaki ordre na lina foot po lina foot atindela Mazembe lettre oui oboyi te eza nango ndenge wana mais est ce que na moment oyo tokomi soki vita azongi biso na tase risque basuspendre championnat na biso ndenge basuspendaka championnat ya Afrique du Sud basala 2 ans baparticipation na coupe d'Afrique te parce que na lilo tokende et puis Mazembe akomo menacé déjà soki bacontinue akopréfère akende na ye osadire na championnat ya Tanzanie alors soki toperde équipe lokwa Mazembe na RDC bomoni te ke ezali baisse mpe ya football congolais donc na kati sona soki ekomopesa mwa mbayembaye bakomondongwana tozozela sikoyo réaction ya Fekofa baréagir dans quelques jours totala il faut que maintenant réaction lina foot po Fekofa s'adressaki directement na Mazembe te akitaki na lina foot ne lina foot asalaki lettre oyo ekomelaki tout puissant Mazembe donc réaction tokobana tozela nani oyo lina foot tata Mukango dossier oyo biso nyonso toyebi ete Mazembe azalaki sacré champion maintenant vite asali recours na ye vite te moto akendaki Mazembe te moto afundaki vita ezalaki Don Bosco ti tasi ndenge ya réhabilité ve club nde vite akendaki même ntina komenace tasi na kosenga ete Fekofa akoka kosenga na Mazembe azongise na badroit na nde Mazembe Fekofa atindaki lina foot lettre lina foot pasalaki mosala na ye kino lelo 15 jours eleki tozokende déjà na ba 1 mois déjà banda bapesaki Mazembe ordre to mpe mokanda oyo ya kotika azongisa bamédaille wana kino lelo réaction ya lina foot baba réaction ya Fekofa ye moko baba Mazembe mpe babandi déjà bamenance bino en tant que analyste sportif bokoki bozomonela yango ndenge nini ekomema biso na ndenge nini baconséquence eza ndenge nini oyo kende Mazembe azomenance ke asadere na ye na championnat ya batanzania matondo mingi ndeko tambi toyesaka bino awa ke Mazembe coupe wana kozongisa yango te po Mazembe te akendaka na makasi mayosa coupe wana Mazembe te asengaka coupe wana makasi lina foot apesaka Mazembe coupe eza baje mosu azwi trophée apesi bakamarade na ye médaille asangani médaille pardon médaille ebungi arécupéra ngo ndenge nini alors ezosonga pe batransfert pe bajoueur mosu esalamaki bajoueur mosu bazwi batrophée wana bamédaille wana bakende bakipe mosusu ezosonga sikoyo na lina foot comme état tata garant ya championnat azwa mesure aza na article 967 ya loi ya lina foot équipe nyonso ekeboya mobeko ya lina foot akozala sanctionné article 67 a sanctionné tout parce que atosi mibeko na ye te mais ti sikoyo réaction eza te donc ezwaka mpa na ye aza irresponsable parce que opesaki eloko oyo toya sentiment bosoki Mazembe lelo ase décide akite na ye lina foot ndenge tomoni yango mpe vite pa menace yango abeta na ye championnat ya Congo Brazzaville soki lelo arrivé ke tout puissant Mazembe amoni ke nde makambo ezokendele ase décide po championnat yango mpe ezobetama nango mpe te est ce que kolonga Mazembe na championnat yango ekoboma mboka
te ko mambo te Yes, ko yes. oyebi maintenant si même ya renaissance esalaka baprésida baclub ebele basanganaki ntango renaissance azwalingaki aza grand club toboyi te mais azomérite azala sanctionné parce que boyi mibeko article eza wana botanga ti oboyi mibeko bayebi soki ezongisa eloko siko azongisa te bozokoka kosuspendre te bosoko mpona seke eloko moko amolili eza na se kasi soki olobi barespecte nana korespecte mobeko eza ye moko lina fekofa zwa mokano bon décide soki abi alongwa akolongwa mais azala fini parce que boyi mibeko mpona esaka bino kemasembe coupe ana ozongisa yango te pesaka bino oui na bemission uti oleka te fo azongisa bopesa ye tumbu parce que atosi mibeko te kobanga te ke mazembe alonga championnat wana eza eloko te bakipe eza ebeleke beta mais mazembe azaka grand club oyo toyebi lelo tokoloba toperdre tout puissant mazembe tatama tomona na kati ya baactualité mpe kaka tokoki kokota te na masolo ya esikisiki ya mokolo mwa lelo kozanga kolobela retour ya Meshak Elia tomoni mpenza panda batemps ebele Meshak Elia azalaki libanda ya sélection na biso alingaki mpenza lisusu te kobeta ezalaki na baraison mwa mo mpo na retour na ye basentiment nini boza nango vis-à-vis ya retour ya Meshak Elia soki bolingi basentiment toza nango ezali plaisir parce que ezali moko ya libanga ekobakama likolo ya mabanga Meshak aza quand même un grand footballeur ya mboko toyebi basala biso baplaisir na makambo ebele et puis azobeta na club ya monene young boy moni ezaka baclub oyo lelo na baeurope wana ezaka mine aza mpe moko babitere parmi babitere ya club yakosaka na kutu te bien ke baza na mwa bese mikolo mwa bamatch mwa moke compliqué bango mais osentir ke bato nyonso baza na esengo ya komona Meshak Elia de retour mais awuti na blessure est-ce que ça pendant 100% penza en forme en tout cas biso na bino toko juger niveau na ye te mais ndenge baye kala mingi te ya jour je moins combien omoni tokomona tokocomprendre parce que coach naza maître aza papa na bango na terrain akoyeba nani oyo akoklasse nani akoklasse te bakoklasse kaka te mpona sentiment Elia Meshak mais ngai nayebi ke apport nini na léopard eza vraiment bato bazozela yango vraiment bato bazozela yango tata mokango Meshak Elia elobami ya bandenge nyonso Meshak Elia lelo tomoni tomonaki même match ya monene contre club ya monene Europe Manchester star ya monene Cristiano Ronaldo na kati ya match wana Meshak Elia mpe abetaki mpe match wana à partir ya match wana congolais nyonso soki ezalaki kende éliminatoire coupe du monde ya Qatar 2022 tokoka komona Meshak Elia lelo Meshak Elia les retours na kati ya sélection sentiment na bino ezani premièrement d'abord sentiment na biso mpona Meshak Elia eza d'abord mawa naza desi so na bino naza desi Meshak Elia esika azali so akoyoka biso ateni biso rigueur te parce que atambusaki sango na mboka oyo asa motu moko akosenga mazembe pardon parce que biso batambusi sango mazembe bazobloke mazembe azokanga ye bamena kofunda baministère bazobloke mais lelo asongi so mazembe anako bloqué dossier na ye soki nakomi na retour nesaki nyonso babongisi non est-ce que Meshak akozonga suna so mazembe andoko bloqué alors mpona biso Meshak fasenga mazembe pardon parce que atambusi koma mazembe na ndenge mabe dossier na ye na mazembe eza na tasse eza na niveau ya likolo kuna na bakati te alors mazembe akobloqué situation na ye te mais ya donc mazembe aza na pouvoir te situation ya Elia donc ye abimisa mazembe caché ya mabe pasi pa na bato surtout bakina bayinaki mazembe na dossier oyo moto nyonso abonaka Meshak Elia azoya te aye sikokolwa nini mazembe afungoli motema te batikaka kokosa bato bajouer ya botika lokuta pesa bato vérité ya likambo ndenge ezayelaki kozonga na bango na léopard bon azonga na ye abeta bon toyoki batriplé so badoublé prime ya bajoueur na match moko 20 000 des matchs 40 000 est-ce que ils étaient pour na bongo yango bandimi bazonga baya kobeta point d'interrogation mais bon basobeta football professionnel les gens na mbongo mingi par rapport au kuto bayo kuta to boyité mais mbongo ebaka makali ko mbongo babakisaka likolo mbongo bato to mona bato bazana mbongo ana mbongo ba bakisaka mbongo balolinga nyoso
ezalaki plaisir ya kozonga ya mwana mboka Meshak Elia bakongolais nyonso bepai wapi bazomi basepeli pamba te match oyo tozali kokende kobeta contre Maroc ezali match moko penza ya makasi mingi kaka na baaktualité nde tokosenga na tata na biso matumona bokwa kosunga batelespectateur ya Vom Télévision mpe bayebanso bazwi libakwa kolanda manaka na biso ya Vom Sport. Liste de 28 joueurs oyo baza sélectionné pour un match de double confrontation contre Maroc oyo kozala mokolo ya le 25 pe na mokolo ya le 29 tata matumona maloba pe na matondo liste ezali boye garade toza bongo na Hervé Lomboto, Joël Kiasumbwa, Lionel Passi. Na défense toza bongo na Amale Mukoko, toza na Jordan Ikoko, Arthur Maswaku, Lodingo Ndamuzinga, Vital Ntimba, Christian Luyindama, Christian Mayinga. Nous avons Marcel Tisserand, na Chancel Mbemba. Na milieu, nous avons Samuel Bastien, nous avons Edoka Yembe, Merveille Bopé, Samuel Mutusami, où il y a bon certain, jusque-là, comme vous avez nous, tu éviter ceux qui vont changer, tu éviter. Gaël Kakuta, Neskes Kebano, Paul José Mpoku, Peli Panzu. Na attaque, nous avons Shadrach Akolo, Meshak Elia, Théo Bongonda, Cédric Bakambu, Yannick Bolassi, bien merci Mbokani, Ben Malang Ongita, na Yohan Wissa. On les a 28 joueurs qui sont sélectionnés. On a 28 acteurs qui sont sélectionnés pour un match à double confrontation éliminatoire Qatar 2022. Tata Mukang. Tomoni to placer moi ba mo poto kota na kati ya masolo na biso mokolo molelo kolande la liste ya sélectionnés na biso auti ko publier. Na championnat na biso tomoni ba sélectionné kaka gardien kaka Hervé Lomboto ya des club motema pembe eza par rapport à les championnats na nous faible to lo linko de bike ton sélectionné ya vite azara toujours na ba joueur tout puissant Mazembe DCMPP basanga rater basanga balende mais tomoni kaka gardien kaka za sélectionné bato no mingi de kotambi na lombango kaka ezali contenu ya travail hein baje ba pe na temps de jeter tela muto beta raté siko beta match ya munene lokola Maroc o beta munene soko sana temps de jeter sur terrain donc moi ba classer bango ezati na coach donc coach pena sali eloko moko bien coup de chapeau na malgré azui Hervé Lomboto pe aza pe na temps de jeu ya malonga te mais bon ils a choix entraîneur to boya te mais asa eloko moko malama ko so ba loko ni ensuite pa baza na temps de jeter déjà normal so bango te tata matomona championnat monene le roi mboka le roi la RDC peut toza soki lelo 6e na niveau ya classement ya CAF barake championnat lina foot point c'est kokufa yango na mukuse yango na mukuse lina foot c'est kokufa wana maloba tata matomona mais banele manaka totalesaki bino masolo mokolo mwalele ekozala mpona nini sport na kati ya mboka na biso Kongo eli kotambola te okende na judo kokoso okende na karaté kokoso okende na basket kokoso foot eza sport roi okutu leta meka kotia mo ba moyen eloko moko te eli kotambola boyoki ba argument ya bandeko kolandela championnat na biso ne tozolinga tosolola série yango nini ezozanga nini esengeli basala oyo bango basalaka te kasi ya moto kota na kati ya masolo na biso tokosenga na bandeko na biso baza na eteni ya régie mokonzi ya banganga ngunza Fumukusu ke mozala pana na Angola na mokolo mwa le 21 janvier oyo ezalaki journée nationale ya sport ya mboka na biso mpe ezalaki anniversaire ya premier sacre oyo tozwaka na 1968 mokonzi ya bangunza bazalaki na masolo na ministre sport yambo tokota na kati ya masolo ya mokolo mwa lelo tokosenga bandeko na régie so baza prêt babalancele biso nano image élément ya mokonzi ya banganga ngunza Fumukusu ke mozala pana na Angola. Kabala pour ce témoignage. Merci vraiment, merci. Papa Koussou, on va dans l'eau, nous avons micro, Martin Mingi, na excellence, ministre ya sport, représentant et chef de l'État, à la salle de Sikatozali, puis na bandeko baso, lokola toyanoli, na mbela ya mokolo ya sport ya solo penza tosangani na mokolo ya lelo ba sport nyonso mokolo yango ezalaki mokolo ya esengo
ndeko na biso journaliste Papa Kabala mwana Mbuya atambolaka na ba ndeko awuti kolobela biso balobeli biso kasi biso tokoloba mingi ete sala etondi te lelo Congo Zaire alobi Congo asepelaki na 68 Zaire asepeli na 74 kasi te lelo yo bana oyo babotami lelo gloire oyo ezalaka eza lisusu te na badiscipline nyonso na periode moko bana oyo baza lelo bayebi lisusu bamamba chako te bayebi lisusu bacésar sinda te bakelekele lituka champion du monde na milour na catch mamba chako champion d'Afrique na poids léger na boxe babelchika monochika ebele totanga te bekipe na biso ya basket ezwa coupe d'Afrique ebele histoire ezalaka facilement effacé epai na biso toliaka kaka nguba ya sika mbo ya kala tokwati me nzoka nguba kokauka nde balonaka ombe ya mai kasi ya kokauka nde okolona mboka oyo eza na histoire te eza ya kokufa mpo boloni wapi boko imite bakulutu na bino oyo babetaki bino nde boza koparacheve œuvre na bango na continuité epuis bozokende koameliore yango nde kosala oyo bokozala lobi oyo tozalaki lobi oyo tosalaki nde ya lelo ekopesa biso lolenge ya lelo oyo tokosala lelo nde lolenge ya lobi toza na bapapa na biso bazwaka coupe d'Afrique bake kobeta mbala ya yambo ekipe ya bayindo ekende kobeta coupe du monde depuis bazonga lelo tokoti na 48e année bientôt 50 ans Congo azwaka lisusu coupe d'Afrique te babwaka bango histoire ebunga lelo kala te toyi tokende mpo tobeta coupe du monde mais biso tokoloba eloko moko ntango tosangani boye tolingi tokende obeta coupe du monde elikya toza nango tolobi tokozwa mpe tosala mpo tozwa coupe mais nini esali ke 48 ans tozwaka na biso yango te même coupe d'Afrique tozozwa te est ce que tozotraite cause soki totraite cause te mais fait kose reproduire mpona nini tozwi banganga tozwi bapaster tozwi baentraîneur ya makasi tozwi bajoueur ya makasi tosali nyonso me tokendeke kaka échec mpona nini eza na cause oyo ezali traité te une faute avouée à moitié pardonnée oui mais une faute réparée et totalement effacée voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo mais nyongo ya bancien léopard bancien champion d'Afrique représentant ya léopard na coupe du monde avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te mbongo na bango ya participation na coupe d'Afrique bazwa te mbongo ya opération léopard mpo na kombo na bango bazwa te eloko moko esalemi te bapesi bango eloko te est ce que kolela na bango pasi na bango ekokanga bana te ekokanga donc soki tokorepare eloko wana te biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana nyonso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso susu biloko bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta yango te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te
bongo ina bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo mais soki bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni donc tokozala molai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami tanke bokotika mitema na bango elelaka kaka nakopesa likambo moko mokolo mosusu papa ndongala abengi biso en plein match leopard azobeta alobi tomokusu bolimbisi parceke bana lelo bakoka koganye te ngai na bitata eske ngami nakanga bango ngai te mais eloko ekangi bango kaka yo ndenge ozoloba wana ke baganye sikoyo yo moko minerval ya bana ofuti te ndako mpe mbango sunano kaka kolela noka wana nga mpasi ya boli mbango milimo olenge kokanga bana moye batia baki balonga eza libaku malamu représentant le chef de l'État, son excellence, ministre du sport. De réparer le sport dans biso. Au moins, le témoignage va faire si biso au que le président Mobutu Tamba Moni va séquer la carte de Sadi. Alors dit tout ça là, a bien ici le meilleur joueur. Mais alors le Congo à Lyon, a Messi Léopard. A bien ici roi Pelé, meilleur joueur du monde. Aïe Abba. Alors, il y a un joueur de Léopard. Il y a un bi à cause de VO. Papa Salah Zaya, il y a un bi contre Léopard, contre Santos. Et quand Freddy Moulongo, Akanga Santos, Akanga Pelé, Pelé a coupé un bi jusqu'à qu'il y ait un bouka. Freddy Moulongo, il a coupé un bi. Est-ce que maintenant, on a vu de l'eau, il y a un masolo. Papa Salah, on est canadien là. Mutaye biye. Est-ce que vous avez histoire que nous avons imité bon, tu as un match à Chelsea, ceux qui banani, donc on va imiter l'autre tout ça la qualité à avoir, on va aller pour faire la motivation, pour faire tout la bango, bien pour vous allez au salami. Oui. Oui. Le meilleur joueur bazala kiawa. Oh, le bana va imiter. Ceux qui bana va imiter va bimisi ba qualité wana. Histoire effacée, mboka ekufi. Muke boteki joueur na poto. Muke boteki ba joueur. Mais ba qualité bozoteka na poto, ils ont qu'elle go gagner c'est bango biso totika na kabikola. Bana na tamba ko ya cohésion za pété alors que biso a bazali ko beta ko gagner 68 ti ba beti 74 ba yebani bango bancho. Et l'autre nous le baningi son excellence occasion ya moi. Le point là-bas la biso ba yeba que de la coupe du monde. Ça que de la qualification à la coupe du monde ko batinde. Biso to na remède des alliés to réparer banyongo wana. To futa banyongo wana. Matondo na bino bandeko na biso na régie na élément wana tata matumona bolandi élément mokonzi ya banganga ngunza fumukuso ke muzala pana na ngola masolo ezalaki mokolo ya le 21 janvier année oyoyo na ministre tango bolandi ndenge azolobelela nini bino bo retenir pe na kati ya masolo mokolo mwa lelo oyo esalaka sport na biso mokolo na mokolo okende na boxe eloko moko te ezomarche na foot eloko moko te na karate eloko moko te na judo eloko moko te maloba epai na bino atando mingi ndeko kami na kopesa biso maloba biso na koliki ya mbuzana no maka reconnaissance ndeza na mboka o makasi olandi o maye oyo mokonzi banganga ngunzo batalisaki ministre du sport et liboso me papa sayo mokili bazalaka oyo atia pena nani bi roi Pelé biawa roi Pelé ndima te ota ya tabi
ozwi papa luka papa lobilo bazalaki ozwi papa na biso jalma bazalaki moi bansie leopard bazalaki wana bango bayebi déjà makambo oyo ndenge nesunga nzela balobaka mingi omoni niongo bafutaka ngo kana niongo na mbongo to lolenge kani to lisolo niongo yango banda tobotami tozolanda betando baémission nyonso ya bacollègue na biso baconfrère na biso ya sport oyo nyonso bazopresente ya bachaine nani toyoka te bamasolo nde ebetama kaka ya niongo ezalaka kaka na monoko kaka ya mokonzi ya bangangamokusu kaka niongo soki ezali fumukusu te nani so akoloba makambo wana po kuna eza nango kaka topesi mais grâce ya mokonzi bangangunza nesongi ya nzila nde lelo biso tozososolaki Léopard bakanga ye te amikanga ye moko Léopard amikanga ye moko bobi ke Wisami Lochimark oyo ezalaka na mondial bobi ke mbongo wana bansi Léopard bazwango te baya ato bande lisusu po bazwa même transport akozonga bandako ezalaka kita bakenda mei na bamboka bazwa babiloko bato na makasi bakanga bataba bakanga babiloko po bapesa bajouer voilà mais pesa mate et monana nazo moni monana te papa na baza ba malheureux ti lelo nde tozoka ukutuka likambo ya papa Kabaso bautaki kozongisa nzoto na ye na mabele mais ezalaki baprimaki ye na armée ministère sport te soki ezalaki ministère sport tonga tomona ba télévision oyebi ndenge bango bazala bango so basali action moko eleka na télévision po ovia bato nyonso tu mais yo ngana totalaki zonga na likambo ya niongo nano ozolobelela nano wana niongo kote nde pena makambo ezali yango wana toyoki susu ke tokozonga wana toyoki susu ke babengisi bansie Léopard mais bango baza concerné bapapa wana nanu to bapapa lobilo lelo miso aza na problème ya miso mais bazoloba likambo na ye te ofalasi ata traitement bazokipe te mpo na nini bapapa wana babeta mondial ti lelo papa bazosouffrir bamisu bakufi bamalere misusu bazanga ata lopango ya pamba mpo na nini te bakanisela bango ndenge balobaki bapesa niongo na bango basepela na bayebake na mokili ya molimo bazwa bafamille na bango bamabota na bango me tomonaka bakendaka tala bango soki bamatch ya minene elingi ebetama babengaka bango mwa sukali loso fufu mafuta na mwa enveloppe ya bongo loso na fufu yango nde moto akofiva na obomoi nde mobimba soki ali lelo bongo lobi donc Léopard eza likambo te kendoki moko azoloka eza kutu te ata basangisi banganga nazoloba boye ata basangisi banganga nyonso mokili nde tozoyoka ata basangisi bato bazo baministre babeti banzembo soki ya nini badepense moko inutile mpo ani mbongo wana te bakokosangisa ngo kaka bazwi mbongo wana bapesi na bansie Léopard basokipe na bango malamu eza pena problème likambo oyo mokonzi banganga ngunza fumukusu balobeli yango mbala ti liboso ya ministre ozaki bongo 54e année ya sacre journée nationale ya sport RDC balobi yango ovi ya bato nyonso tu bazalaki wana bakoyoka mpe bakomona mpo na nini te eza simple mais bato bapréféré bazwa bato moko basangisa bato moko boye na banzela moko boye bamusicien na bato moko boye nde bamesanaka kohonore bango tata mokango kolanda tata matumona ndenge azolobela ozomonaka c'est comme si na kati ya sport na bajudo ezomarche nango me na football lokola eza likambo ya niongo ndenge auti koepengle awawa likambo ya niongo yango mpe toyoka kaka fumukusu kaka moto alobelaka yango ngana nayoka nanga teke Léopard aza na niongo toloba nini aussi longtemps tokobongisa te tokokoka kotosa bamakambo oyo te bazotasa soki ezoza na niongo eloko moko te na sport na biso ekoki komarche to football nde moto ekebanda kotengama nango badiscipline mosusu eza na kati ya sport ekozala nango ekotambola nango na ndenge ya malamu matondo mingi ndeko tambi me yambo tokota tomeka mpe kobongisa mpe na doyen bapesaki mbongo na ministre ya sport malgré eleki nango na CCC mais bapesaki bango quand même moi quelque chose 15 000 basengaki bapesaki bango malgré eleki na se parce que armée primé baboyi peut-être pour na bongo mais il fallait babenga mpe biso basinali biso loko basinali te bon matondo mingi likambo te mais bazwaki quand même eloko tozonga na image ya longi omoni longi ntango aye na mokili azosimba badomaine nyonso
ya bomo ya ya bato omo ya bato longi asui kaka na politiki te asui kaka na sécurité te basimi mpe na sport parce que mondele ntango ayaki na afrique amisaki nyonso ya biso donc eloko moko te mondele atiakaki ya malamu na afrique na congo ntina bala bebisaki donc sport na biso même na domaine ya judo lelo bazolela dotation ya baéquipement baza nango te kete mpasi basala baentraînement eloko malongo eza te na judo lelo lit eza baza lelo na nini na stage na Maroc po babeta coupe babunda championnat d'Afrique na Tunisie na 17 mai a baza na soutien ya malonga te mpe koma kutu moninga athlète lokola bino akomi kozwa bino susu en charge donc longi aza kotalisa na bato esika bafaillite ezali ezosenga soki bato bazala conscient batala pena likambo wana parce que longi aza koloba aza kobelela botala boye bosala boye mais bato comme étant inconscience ekoti kati na bato mingi yango omona lelo bamédia baanalyste sportif babetaka masolo oyo te baniongo oyo biso mpona biso eza fier mpona totelisaka bango bavérité oyo parce que biso awa tokobeta masolo te ya réal tokobeta masolo ya réal te tokobeta masolo na biso oyo ezokanga biso donc tokomisa kristian tokokusa mesindeko boyebiki soki azalaki mondele donc message oyo soki ezalaki ndakisa mondele moto alobaki yango sport ezomarché te mbango lokoka mpo bayebaka te ke baprofete oyo baleka liboso bazalaka mpe bato lokola biso balataka bilamba baliaka bamelaka bazalaka mpe na bato oyo bazalaka na génération na sere na bango lokola toza na bango na eleko oyo faye tobatela bango malamu mpo ndenge ndeko baye kolamusa na badomaine surtout côté ya foot lokola bazalaka papa nkusu bato mosusu balongwa bavantile soki ezalaki considéré moi na moment oyo nde tozoka mopepe mosusu kaka na kasi elamusinga mpe mwa makanisi il faut elamusa biso makanisi même ministre ya sport ye mofa interpellé mpona nini makambo ezomarché te alors faut kobongisa biso mpona biso ezalaka une faute réparée et totalement effacée ndenge longi atangiseli biso donc bobongisa faute boréparé ekozala effacé okomona léopard ekozala na avancement faut koyoka faut kozala l'écoute ya longi lelo tozomona tata matomona lelo tozomona ministre tokopesa ye balongo nyonso tokoki koloba bongo ase pulmoni kosangisa bamusicien banzembo ku déjà ebimi mpe déjà banzembo déjà ebimi mpona match ya qualification ya barrage ya Qatar 2022 bacomédien mpe bayembi bamusicien mpe bayembi tomoni ye alobaki akotambola bisika nyonso me na kati ya video oyo batelespectateur na biso mpe tokuti kolanda bandeko na so ya régie babalansele biso mokonzi ya banganga ngunza ezotelemela kaka lisolo ya niongo donc oyo nyonso ministre azosala aussi longtemps niongo ofutama te loba nini ekokende nango kaka dalepamba kaka boye tololengekani bon bomoni lelo bato bandeko balandi botenir biso rigueur pena te tolobi teke léopard akolongwa po toboyi ntango tobovanda o balobaki boye te toyebi bongo te tozointerpele nde bakambi ya mboka na eteni ya sport botala kaya bapapa wana boyebi ke bana oyo batu kobeta nini awa batu kobeta nini tournoi interscolaire oyo tobeta mawa boyebi ke bakoafe oyo igf lelo atie mwa lisu atie mwa lisu détournement tala bambongo ezobima kote ezokende kosukela bato bamuye mayo bapesi bango combien bango basali eloko te bakomi kaka donc moto azoparticipe te azoganye mingi koleka acteur ya kati ya likambo bambongo wana babimisaka ebelebele wana bakotala basecteur mosusu na badomaine mosusu bamama lokola bandakisa bamama oyo basalaka babilanga bamama bazonyokwama bakokende kofinanse bango okenda bamatali kibala okomona okenda bansele okomona eza partout bamama basala bilanga mais lelo oyo oza na poso olia ndundu donc ata nazwi badollar wana nozalaka na poso olia ndundu olia ponduku nipolia ti mais mpona nini te barenforce basecteur wana mais bango bakipaka na bango soki bambongo mona makambo babale neti boye so basali bilan ya mbongo oyo ebimi déjà ntango mosusu tokoregrete
po e amener biso na nini au côté problème ezali côté ya vie ya papa wana bamuyaka mayo makasi yango nde côté oyo bango fu batala mingi oyo tobetelaka mingi sete mokolo na mokolo. Tata Mukangu, ministre alakaki na kati ya masolo ete na mosanza ya février ako consulter ba yo esengelaki ya consulter pour koluka kaka bolamu ya teni ya sport na biso to pe ya football na biso to ebité consultation esukaki ndenge nini est-ce que asalaki yango nani esalami te azozela ba match ele kanon po sala ngo to lolenge kani maloba epai na bino matondo mingi ndeko tambi ministre asali ba consultation ya sala wa bengisi mais auteur ya idée moment na mokili parfois bato yaka ba idée contraire bato mingi balandaka bango te so tokozonga moke tokozwa mwa bolimbisi mwa histoire moko eleka na Israël na roi Akab azalaki na prophète moko na mboka ne anopesa message contraire anke buna bituma Michel abiseki bituma no kokufa mais quand ça 50 papa bayebiseki te bituma no kolo olonga donc message contraire balanda ngo pena mingi te OK yango nezaka moboko ya ba vie ya bato longi atalisi bino apesi bino idée apesi bino aval et senga nini bino za ko conseil bo zonga siko pan longi botune papa opesaki makamto ke na procédure ndenge nini wana pesa lakini awinze wala batembele sengaki bakini fona na chambre te mona ki da 2015 Denis Kambaya yaka ministre Kambaya yaka asenga coupe abina 5 coupe bangunza te mona ki azu coupe alors que c'est bangunza soko sengi bongo iloko bakozwa yango donc ibokende koluka longi donc moboko ndeza wana boluka enseignant enseigner bino kolo likanisi baba nani o esengeli baza na kati ya makambo yango tata batumona tata Mukanga lobike kolo likanisi wana ezalaki lokola tolo bazando winze nyose kokaki koloba mate na kati ya winze sengaki bazonga bavanda na kolo likanisi alakisa bango chambre batameli wapi mpona koluka solution to lolenge kani bon kolandela nanu ndenge basalaki baconsultation yango eza mabe te batomoni bandeko babengisi bajoueur mo ebele mo baancien léopard matomona o moko mpe bao basala bakombo na kati ya mboka na biso eza bango bazalaki censé ya kozala mpenza kosolola mai yango oyo mokonzi banganga ngunda na likanisi na mo babimisaki kasi alobaka bancien léopard te baoyo wana te bancien léopard oyo ya premier sacre na ya deuxième sacre donc 68-74 bango nde oyo baza concerné soki balobi bazwa babenga bancien léopard soki baza ebele kaka bawana te baza ebele baza ebele mais tozolobela baoyo wana yaka ozomona likanisi soki ezalaki na likanisi ya mokonzi banganga ngunza nde bazopratike tokomona bapapa wana ingeta donc ministre yoki mais azongi na likanisi taki asalika ndenge ayokelelika po soki likanisi ya mokonzi banganga ngunza senge tokomona bapapa oyo wana oyo baza concerné po abengisa bango meme ntina siège ya religion africaine bapapa wana bale 4 janvier tomona bango na bamasolo ebele alakisaka komona kolakisa eza problème te bomoi na bango nde oyo bamipesaki bomoi na mobimba mpona ndembo oyo bamatisa batomelaki bendele ya mboka bango nde baza concerné mais kolandela tomoni baoyo baye c'est bien baye baa babon joueur to basala mpe babota na bango basepelisa biso mpe mais bango te oyo baza na bale concerné likambo na likambo fo batiango na esika na yango bazonga na mokolo likanisi batuna mokolo likanisi tosala boni donc molakisi nzela kaka ndenge bolobi wana po tokende basolution mais longi azalakisi bango deja ndenge tomona awa wa ministre Kambai voilà 2015 po tokende na chane ya 2016 mais ministre Kambai azalaki ne clair ke soki osengi bangunza tomonaki penepene ya mokonzi ya banganga ngunza mokuzu ke mozala pana na ngola mpe coupe eyaki ebele ya bacongolais babotama batikala komona coupe te tomonaki mpe coupe yango esalaki mpe mwa esengo makasi toloba nini ministre akoti lelo ekosenga ne azonga na source mpo akoka kopesa mpe lokumu to mpe kokokisa biye oyo mokonzi ya banganga ngunza ali kosenga mpo na ye te me mpo na bolamu ya mboka mais eza mabe te parce que moto aza na baide contrairement na bato nyonso fo bokoyoka ye mpe fo boyoka ye moni biso awa mpe soki azoloba makambo ezokende kaka bongo biso awa bakipaka bato oyo omoniki aza na mbongo aza motu moko boye asala kombo bajaka bato moko boye e bato oyo bazalaka neti koko asuka mboka nana okipe
or ne bango bato baza na makambo okende bokutana na bango botuna bango bayebisaki bino au vu de tout le monde que solution ça boye est-ce que yango ne tozomona yango tozomona te bazonga epa akoka suka mboka batuna malamu nde tokozwa solution na biye na malamu tokozwa solution na biye na malamu tata mokango kotala biye oyo nde tozomonela moto ayalakisa bino na eloko ezonyokola bino mais tant bosoki kopratique biloko wana botiki ye libanda toloba nini conséquence ya kolela ekeko bakolanda biso to na mikolo ezwa koya so tosala effort tokokisi nde mpasi ekolunga mpe nyonso ekomela biso malamu matondo mingi ndeko Tembi faut toyebisa bakongole ke toza contre l'équipe na biso te na ere yango bayebaka ngo toza mpe contre bajoueur mpe basalaki babonta na bango na pays na biso tobosani bango Gladys Mokese babengaki kuti major pa président Kabila bosani bango te dokuleshe mpo na bango donc batia nde bato na esika na bango donc moto nyonso oyaka na makambo le contraire na mokili ye nde bayokaka parce que bango baza na mokili oyo balobaki la voix du peuple c'est la voix de Dieu ok voix wana yango ebomaka na misusu donc toyokaka en masse te mais toyokaka par rapport na ndenge mayele ya moto eza kokendela donc moto apesi mambo le contraire na bato fo boya siko pana ye vers ye longi bolobi boye tosala nini ozomona te banda babanda tozwi baekipe minene mbongo ebimaka mbongo tobima apesaka to makambo tu basalaka nyonso c'est turo mbongo mpe ebimi ebele solution nini résultat nini ebimisaka epesaka neti nini epesaka toujours négatif mbala oyo ata mbala oyo tozanga bameilleur joueur to ndenge nini ona bameilleur joueur mpe tozomona ya bango même ifite eza na même problème eza kulkaka bajoueur te bakozwa ta bato oyo abetana longi batosi makambo batuna nde longi bazonga tosala longi opesa nzela longi ekopesa nzela batelespectateur ya vom télévision bozwami mpenza ebele na ngongo ya kolanda biso manaka na biso nde tolobaki na ebandeli eza lokola bamanaka nyonso ti tobanda kotalisa bino sport ya mboka na biso football ya mboka na biso ekufamelelaka wapi bolandi bandeko ndenge bayandoli ete mokolo ya le 21 janvier mokonzi ya banganga ngunzafu mokusu ke mozala mpana na ngola bazalaki na masolo na ministre atalisaki nini na nini esengaki ministre alanda nini na nini esengaki mboka esala po ete oyo nyonso biso tolingaka ekomelela biso malheureusement ti lelo toyebi te estce basalaki bandeko batalisi awawa soki basalaki mais toyebi bajoueur oyo fumukusu abimisaka toyebi ete bajoueur oyo fumukusu alobelaka bazali mingi oyo bapapa na biso ya 1968 mpe ya 1974 mais tomoni na baconsultation ya ministre tomoni ndenge bandeko baloba eza mpe mabe te komona bagladys bokese komona bandeko bedi komona bamatumona baza mpe bamoko ya bajoueur oyo basepelisa biso makasi kasi na esika tokomeleli yango te nde ndenge tata mokango alobi ke longi alobelelaki longi alobeleli ete fengi bozonga na 74 bozonga na 68 soki bomoni ete boza na badone te bozonga epai ya ye moto ayaki na lisolo ya 68 ne 74 apesa bino badone oyo kosala ete congolais nyonso esika azali so azotala match motema ezala ekokita tata matomona tozoshite na émission mokolo mwa lelo maloba epai na bino matono mingi na etambi na kopesa biso maloba mpe na kopesa biso ngoma ya kokabula so plateau ya mokolo mwa lelo mais biso toloba boye bonne chance na léopard boyebi ke toza na bajoueur neti mbokani ayaki avant mbokani ayaki awa dona yebisa bino ataki wana bakagola ya show ayoti komarke ele ya meshaka azali yuani wisa neskeske bano nayebisa yo match wana maroka amona makambo yo kamoto makambo ozala esa de martyrs en tout cas penda donc attaque mitraillette wana toyebi ke ekoyinda mabe na stade de martyrs donc bonne chance kana léopard léopard bonne chance ebele tozela barésident malamu bonne chance na bino bino tata mokongo bonne chance na léopard baka gol de retour meshak elia tozomona déjà Maroc ekolala na ye mokolo wana ya vendredi aolala dosa lukuta aolala donc zies kusa oyaki donc grand attaquant na bango toyete zies aoya na ete et puis garder na bango kutu ya makasi premier garder na bango donc ada na tanto puta ko beta ete donc pour na biso match eza bien important to kota match wana donc to gagner Maroc akolala do akopola donc biso na sima ya Léopard allez-y le Congo allez-y Léopard donc to tapena derrière yo donc bonne chance
toza wana mpona kokumisa bino. Babone chance wana ezalaki babone chance na bino vendredi nyonso etambola malamu match retour pe oyo kozala le 29 eleka na penza pe malamu mboka esepela banda 74 eloko ekuba banda 74 kino lelo tokei nanu te kozala génération eza lelo emonaka RDC na mondial match ya litokoganye matonde tokoganye. Ba téléspectateurs vont me télévision to beni vena suka manaka na biso mokolo mo lelo tozalaki nga moko te na plateau tozalaki na ndeko Mukangu pene lengo tata Matumona otokabulaki na bango plateau ngai ndeko Tambi Koka ona zalaki na katikati na bango mibale netenya bilili bandeko na biso basongaki biso tata Futila Mayunga elongo na tata na biso Mbala soki bosepelaki na émission pona nini te l'unimatio ki na biso tata Ndombele Botale topesi bango bambote topesi kilandi na biso Mansanga bambote Cordo ki vuya bambote elongo na DG ya Vom Télévision pe baebanso bazosonga biso po tobovuaka bamanaka oyoyo ne filimière tata Ngala elongo na tata Ntimba pe elongo na tata Kwaku kimia ya Fumu Kimbangu balongo na bakoko ezala na bino tokutani na poso oyo ezali koya Bayo, allez-y les léopards.